Bandeko, tope si bino mbote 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 na kombo na Yesu Masiya, mwana nzambe na bomoi. Ngai mama Delin, toza ana ba mama, tozo ko pataje, makambu kaka ndenge za la kakaka, makamba molimo, makamba bonzambe. Tozo ko pataje makambu oyo kolo amona biso ya ontolobike, tote yango. Na line pe bandeko boyo ka partage o tozo partage nango e ko sunga bandeko mingi o bazana ba question o bazana mitune bele o bazo ko comprendre nanu makambu vraiment te o tozo lobela nzamba za na biso Saint Esprit aza na biso na video oyo tozo lobela likambu na zui ba question question mingi batuni question batuni balobike. Ndenge biso tozo lobela makamba photo ya papa Simo Kimbangu. Tozo lobela likamba photo ya papa Simo Kimbangu ndenge nini, me tozo lobake neglise katholiki basambela ka bikeko. Neglise katholiki basambela ka bikeko, me eske difference nini ezali entre photo. Biso pe tozo zwa photo, tozo sambela pe na photo, oui. To sambela ka na photo, nde na ebisa ki bino, na koya ko ebisa bino makambo. O, nga na mona na photo, na koya ko ebisa bino. Ya ona lobite, na mi explike nanu, batubo comprendre makambo oyo ya. Pousa kiti. Toza nga mote, eh? Toza na ba mama a. Toza na ba mama a wa donki, to bale ifo mako solo la wa. Ya onto lobi ke to, to koti sa onka na kati po batuba zwa explication oyo. Probleme za boye. Biso to lobi ke, batunde batuni question ke, foto ya papa Simo Kimbangu, biso to zwi foto ya papa Simo Kimbangu to lobi ke, Tokomi ko sambe na foto papa Simo Kimbangu mpona nini? Eske ezana onka ke tozo sambe la ekeko. Tolobi peke foto papa Simo Kimbangu ndenge atindi mama biso luzolo atambola kana foto na saki na ye boye boye nde balobi ndenge nini tozo loba ke batu oyo ya begizi mususu wana bazo ko sambe bike opona lobaki na bino témoignage o nga na zwaki ya ndeko moko azaki kosambela na asambela kati lelo na katholique papa Diangenda akomi ko bimila zo bimila zo bimile nde apekisa ki ekaka apekisa lo sambo moko te atiki na balo sambo na yo na sala ka me apekisa ekaka chapelé asimba ka chapelé te so azo sambela lati chapelé wana na kwa wana apekisa yango. Apekisi yango, me ya yoka kite loko la mesana ki, amoni pa papa Simo Kimbangu abimele na vizwa bende chapela buwaka kuna, fizikima pe boye ekatana, kwana e buwaka mikuna. Siko yo, batusko balobi ke diferanse za wapi, entre so totali pe ekeko wana ya Yesu Masiya, bafoto ya Yesu Masiya wana, oya Jezi, Yesu Masiya oya Jezi wana, o ya bayela biso wana na katholik. So to batubabi diferanse za wapi. Ya wana, ndenge biso to lobike, biso tozo sambela. Ndenge natia ki penini ya mama na biso luzola lobike, papa Simo Kimbangu ayebisa ki eke, oke ko tia nine ke kopo na nini. Ozo mona doki ya wana, to lini to esplike diferanse po batuba komprendre. Batuba komprendre diferanse zali entre ndenge biso tozo sambe na foto papa Simo Kimbangu. Problemi eza nini? Omoni, le nzamba lobike, to apekisi biso to sambe la bike kote. Tozo nganano na kala na Royaume Congo. To yoki masolo, po masolo ku Royaume Congo futo yoka. Foto linga to yeba yango, na kala na Royaume Congo bazaki pe na bikeko. Tozaki na ba bikeko na biso, oyo, ezalaki na ba na puissance moko, na bikeko wana ezaki na ba puissance o nzamba tiaki bikeko wana tiaki yango ba puissance moko oyo ezalaki ke batu na kopesa kaka exemple ya lisomo na yoka kezaka na ekeko moko boye ekeko wana ezalaki na mbanza Congo ezalaki ya na Royaume Congo pardon ezalaki na Royaume Congo ekeko wana ezalaki ya mwana mwasi moko amema suki bebe na maboko boye. Ekeko wana basalaki yango
Et puis, nous avons puissance, nous avons pour tout le monde. Nous avons puissance quand nous sommes kekoana. Et kekoana est là qui, si nous bali, et que nous avons akoya devant et kekoana. Ozomona, akoya devant et kekoana, alobi maloba. Alobi maloba, asengi azwa zemi. Nde, akozala, omona pe mikole koleka mingi te, azwi zemi. Ba tozaki na bikeko na biso leto lobi bikeko wana ezalaki te ke batu babande ko kende kwa adore bikeko wana te to bande ki ba tolo baka tozalaki pona mbanza Kongo na Royaume Kongo tozalaki pe kaka po tozongi kozonga biso ba oyo donc ozomona de na Royaume Kongo tozalaki ko kende tam susu ekeko o nzamba te ekeko o ya pesango pou atiango pouvoir moko ezaki biloko moko ezaki inspiré na ba savant o nzamba pesi ba nini sala ekeko moko dessiné ango boye tam susu ezozala ekeko ane kozala tam susu ekeko moko ya koko na biso moko akufa kala wana ngam na zolo ba explication ko kozala akufa kala zaki na puissance moko kati ne nzamba te ki puissance moko kati na ye azaki soki mutaza poema kobota abondel po na mutu wana mutaboti nzamba kopesa inspiration ke bosale keko moko o ezo represente ye bosali yango boko kinde kwa adore yango te kwa adore ekeko ezama be mena mbanza Kongo bakoko na biso bikeko wana babande kwa adore yango te babande ko sambe la bikeko te akete devant ekeko afukami abandi ko sambe la nekeko te ezala ki bongo te ezala ki bongo te ke ba ke sambe la devant e ke kote. Me ko senga eloko. Ndeti ake ko senga eloko. Azana bezwa bota. Azo bota te. Ake ka devant e ke kowana. Lera ake ka devant ke kowana asengi. Na ebite so ndeni bande ko sala. Ozo mona. Me ezate ke ako yuko adore e ke kowana. Ozo mona. Ako yuko adore e ke kowana te. Asengi ne ke kowana. Nemte so bandor benge kombo ni toroye babilo kwa na apre alobi kenga banda na balaki na zobo tate na na posa na bota. Omo na pe esalami po eke kwa ni zaki na puissance zaki spirituel. Suko batule ba yuko kolonize biso ba kosi biso ba bibi keko o nyo seza mabebo sale la yangote. Bosale la yangote ezaki na ba mabanga moko soki kombe de mabanga na mai na mbanza Kongo kune zalaka. Na mabanga wana ba ezaki na ba puissance moko na mabanga na pembe na mai o ba koko na biso bazala ki soki likambo eza na mboka ba ke na mabanga na epesamela mutu nyonso te epesamela ki bato o bazala ki ndeti ba mama ki pa vita ba mama mafuta ba bazaki ko kende pembeni ya mabanga wana le ba ke ko sambela nzambe pembe na mabanga wana ezalaki vraiment makasi mabanga ne bande ko sala ezaki na puissance mindele bazwa mabanga na biso wana yango moni royaume Kongo e bailonga ki yango balonga ki royaume Kongo a partir le bazwa ki mabanga wana so izaki kombe de mabanga to yeba ngo sima ozomona donc yango tozo sala difference bike kona biso na to anango besoin ezonga eza mingi na Belgique na Allemagne Belgique na Allemagne mutu bazwa biloko na biso ebele kuna bako zongisela biso bike kona biso wana nyonso ekozonga na puissance nango ozomona ezana ba bikeko mususu oyo bakoko na biso bazaki kosalela kuna bango bakenda na kuna tilelo basalela kango to okoma na makambo wana basalela kango bayebi puissance non bango ba utiliser ba kosi biso to salela ngo te omoni normalement to koki kwa adore e ke kote to koki kwa adore e ke kote tozo kende tozongi na sije na biso na zolo ba boye poto ye ba diferansi entre les tolobela tam tout tolobela bangamba bikeko na biso o bazwa biso kuna toloba teke bino bozolo ba ke bikeko bikeko wana ba yela biso to sambela nango metala bozola na bikeko na biso bikeko na bino kuna bikeko na biso kuna ezaki na puissance moko nzamba tsaki kati nango yango bandaki ko salisa bato o lobi maloba de fe keko wana esali action c'est ça siko to ina makambu ya photo bandeko batuni photo ya papa Simon Kimbangu na photo ya Yesu Masia o mama na biso apesi babizi kuna apesi babizi na photo wana différence eza wapi pona ngai nanu na koloba différence ya liboso o nga na koloba ke photo ya mutu ezalaka mutu ye moko boto yo kaka yango mutu soka ke panganga
alinga kanga mutu asala mutu mabe nganga na ko senga ita msuke yela ngaka photo na ye poso yeli nga photo na ye makamnyo so esili do a travers photo ya mutu bako ko invoquer esprit ya mutu wana oza na photo wana ozomona a travers photo ya mutu bako ko détruire mutu wana toyuka kaso ba vudu soki bananyo wana basala kakutu ba système mususu azozo akara tonga azo chuba na photo wana esika mutu azali azo kapasi. Ozo mona, photo e representa ka mutu ye moko. Eza la mutu wana kufa, photo na ye. Loko eza ki nzoto, o ya lata ki la aza ki na boko na mokili boye. Photo wana ezo represente ye. Na si tozo comprendre de place si to komi. Le ribiso tozo photo a papa Simon Kimbangu. To bandiko fuka me la yango, tozo bonde la yango. Poto ye bi ke zala ki ye. Nzambe molimo santu yeyo yango moni photo wana lokole ezalaka mutu yango photo ezo sala. Amen. Photo ezo sala azo bima na photo bandeko nanga papa Simon Kimbangu bimaka na photo na oyebisa bino. Amen. Azo bima na photo wana azo sala poni ni photo ezalaki ezali ye moko personnellement penda ye o bakanga ki penda photo wana papa Simon Kimbangu to monaka wana o alata liputa to oloba Ezaïe abimaka na photo wana. Ata papa diangenda abimaka na photo. Papa Simon Kimbangu kiangani. Abimaka pe na photo. Nabo moto ba fandi na ina kamba kuna. Me, soki mutazui photo na yazo sambe na ako bima. Siko tozo kende, pourquoi tozo sambe la na ba photo wana? Na photo papa Simon Kimbangu na mwenye na umakamu. Pourquoi ngana koko sambe la to biso to koko sambe na photo papa Simon Kimbangu. Poto ebike eza ye, eza photo te. Po photo eza mutu ye moko. Eza ye po za ki na nzoto o eza la ki ye. Siko le to komi na yesu wana oyo ya mindele. Jezi. Jezi wana ya mindele aza mutu o ya sala filme. Mutu oya sala film do le ozui photo na eza paye mutu wana toyoka kutaza na ye nani aza ba to sans okite mutu wana aba to sans okite batu wana so le ozui photo na yo bandi ko bonde na photo na eto ekeko ya ye ekeko po lelo oso basali ekeko ya papa Simon Kimbangu na elongi oya papa Simon Kimbangu oyo tozo tala pa ke tekeko oyo eza pene longi oya papa Simon Kimbangu ekeko oyo leto tali yango to comprendre ke keko oyo eza penda ye nakofuka melango ona yebi ke yende nzambe na ngai nakofuka melango na ko adore pe yango po wana aza ekela mute aza mokeli ozomona azo bonga tu abongi na adoration abongi na lokumu do difference ya ngwana entre pona ngai entre ba photo oyo tozomona na bikeko o tozomona o batela biso kuna na begizo bayela biso batela biso bikeko ya Maria batela biso bikeko ya Maria Maria o batela biso wana a batela biso Maria ya mundele entre ta Maria ye moko vraiment mama na Yesu Masia zalaki na ye mutu mwindu mama na zalaki mutu mwindu Yesu Masia za ye mutu mwindu yango moni bango moko kuna banakati kuna ya Vatican kuna balobike eza na Maria o bango bakenda ko fuka mela o bakenda ka ko fuka me Maria wana zaka na Yesu wa mutu mwindu na Maria ya mutu mwindu do bango bazosambela Yesu o ya solo me babimise libiso Yesu wa lukuta ozomona bo comprendre makambu o bango bazosambela Yesu wa solo me bazui Yesu wa lukuta babimise libiso Yesu wana wa filme babimise libiso Yesu moko boye ba dessiner kaka bongo ba imaginer ka ba dessiner mais oyo bango bazana ngo kuna eza seke Yesu oya solo ya mutu mwindu na Maria oya solo ya mutu mwindu le bazo kende ko bonde la pana ye yango moni bazozwa kabiyano po biso ba pesa biso nde wana tokom ko sambela nzambe ya bikeko ya ngwana. Hey, yo pozo sambe lozo ko imagine ka Yesu wana. Yango mwenye esika to bungi, po tozo ko imagine Yesu na mundele. Ok, yaza haki mundele te. Yonga na zolo bake, Yesu Masia, oyo biso toza kane na mbanza Kongo. Oba baka kane kulusu na mbanza Kongo na mbata kulusu. Soki bapesi biso foto na ye, wii. Oui.
toko adore foto anto banda kofuka melango pe po eza ye moko penza ye moko nde mokeli c'est ça do yangwana pona ngai différence na koki ko pesa explication yangwana ozomona na tiki pe ba mama soki boza likamba ko bakisa bo bakisa po to lobela likambo oyo Amen. Ma tante dit mingi pour la maloba. Oyonion surtout maman Adeline a expliqué vraiment et ça vraiment bongo. Oyo ngai na koki suko bakisa. Omoni mindele makamba sala biso bayebi. Bayebi pourquoi ba sala biso bongo soto lobela makambo ya ekeko par rapport de maman Adeline a to expliqué. Ba oyo ba ezalaka na kati ya mbanza Congo. Babikeko ezalaki na mbanza ba yebi nguya o ezalaki nango do ba yebi ete soki batikela ki biso ango to banda ata même ko senga ba makambo so ba ba kenda bomba ngo po ba ba saela ba ngo moko po ba beneficier makambo ba bazana bazana ona besoin bon zambe na biso ba yiba ngo ba kosa biso ba yeli biso nzambe a lokuta Yesu masi a lokuta o ya mundele o azali na yeso pe moto acteur ya ba film en même temps to yebi état spirituel ya acteur ba film wana soki pe azana démon donc ça veut dire tango ke liboso a photo ya démon wana aza démon incarné donc on bandi ko s'adresser ba prière na yo et pas ya démon mais nzambe ka na bolingo na ye ayebi biso ba na ye tango zo luka ye na bosolo tango ko to zaki na kati ya ignorance ozo luka ye na bosolo azoko mi moni sa ka malembe maleme et ko za la ndenge moko te tango zo ko s'adresser ma bonde na o tout droit et pas ya nzambe ya solo po tango siko na minito ndenge voile longwe biso nde to komi ko s'adresser ma bonde na biso et pas nzambe ya solo. En tout cas, est comme différent. Nabitumba otozo kuta ozo sentir que ozo zwa elonga azo pesa biso force. Makasi si tout na moment bitumbe comme makasi na monguna et pas pour na biso ba na nzambe. Ya wana omoni ba na nzambe mususu za abandaki bien na nzambe bazuye pas monguna pourquoi parce que aza sou na ignorance te nzamba tali si nzamba so meya boy kondima. Tango boy kondima monguna akozwa ina facilité. Akozwa ina fasi pa lingo ndima nzambe ya solo te o azali molimo santu papa kimbango. Donc ba yebi pourquoi ba bombaka bikeko wana pourquoi ba kenda na ona bamboka na bango ba kenda chana ba mise na bango ba yebi nguya na yango ba yebi ke bato soto tikeli bango bonzambe na bango soto tike wana biso to baby na biso na makamu na biso poso ba bandi ko be na nzambe na bango na ndenge ya solo po papa Simon kibango za nzambe ba tunyo soto ka ndenge mama Deline na uto ko esike na video mususu wana sala ki analyse za nzambe ya ba tunyo so asala ba tunyo so me biso na mokilo lokoto za 75 eza ya monguna 25 eza ya nzambe siko na 25% wana la plupart eza biso. La plupart ezar côte ezar beaucoup plus c'est pas na biso mais koto yo na mindele baza moko baza bango belete ba baza na kati ya 25 mais moko ya 25 wana do baza ba na papa Simon kimbango net mundele to mona ki azo yemba wana soki azala ye na entre 25 donc azo tanto la bonzambe ya nzambe na ebi molimo na ebi ke nzambe na ezar papa Simon kimbango a ebi bo solo mais ezar na mindele mususu ebele ba yebi na bango bosolo ba bomba vérité ba mususu pe baza ba bango ba 75 mais ba yebi vérité papa Simon kimbango ne nzambe a solo raison pour laquelle ba bungisa biso ba ya ko coloniser biso ba zui histoire na biso ba falsifier est-ce que ce que ezala ki na ona importance te ba ngaba falsifier histoire te fallait ba tika ko kan denge ezala laki mais ba yebi pourquoi ba sala ki bon po ba tika biso na libungi to sala ko bunga tant to ogouva le bikeko o ezali yango te tozo to bikeko déjà que tout nzamba pexa on a Exode 20 verset 3-5 on a dit à lui que ton goût m'amène la bique côté ton goût m'amène la bique la montée parce que bique quoi ça est mis dans ma boue quoi bâton mais ton goût m'amène la yé mon con nzambe donc ils sont tous vus une photo papa Simon qui parle ils sont tous bique yé de nzambe mon lui mon sang donc le coup les a esprit na yé zawan parce que ils sont tous mon angon dans ma vision tant au bon de la papa Simon qui parle à l'époux t'as zo bimana photo na yé à zo ça la paix par opération na kati à salle ils sont tous
to vandi bisa to bonde na bande ko moso moi pe ba bongisa lo mo so ba papa di dia moni ba so bongisa lo ko lo ande ko moko na kati a sal tan to bongide papa simo ki mbangu ya liputa na papa simo ki mbangu ki anga ni ba bimi na ba photo na bango ba vandi ba bandi ko bongisa lo ko lo ande ko moko so so ki yesu masia wana ya photo wana bimi on sa nya ko de aringa sala ni nga de tout so ki yesu masia wa mundele wana ba ko sabiso donc ba yebi raison na bango ba yebi ba yebi ke ba to so to tikeli ba bon zambe na bango ya boso ba to eza la passe pour la biso pour la misa donc pour misa la bango e koba mais le ko na likambonyo so to eza na tana o nzamba tikeli bango atikeli ki bango tawana ba renye na bango siko oyo tango yo e komi nzambe siko tango na etele e koki papa ki mbango atelemi tango na e koki alingi siko yo bana na yeba yeba vérité mais loko les a fait vérité o ezali ke ezaka na catégorie ya batu moko fo ba yeba ngo bino batu nyo soto eza impossible po ba yeba vérité po ko comprendre vérité wana parce que alo ba ki ke boko yeba ngai parce que na zakati na bino mais mokili ko yeba ngate donc ça veut dire que ba mokili ba o bazala ba 75 la plupart mo yeba so so la papa ki mbangu ezate parce que azakati na bango te. Mais biso bana 25 le quoi za kati na biso tozo soso la mais za bana 25 c'est dommage bana 25 mususu nzamba zota za makambo minene mais bazo yoka soni yango wana donc nzambe nzoka ndaye yeba ke za ba mususu ba koyoka e soni yango wana amilobela ki de donc nzamba yeba makambo na avance ce qui est drôle en tout cas ngana na se pela nzamba za tellement puissant a yeba makambo nyoso e koya sima a yebi deja ke za ba mususu ba koyoka soni yango milobela déjà que oyo akoyoka nga soni ngape na koyoka e soni comment ça se fait yo ozaki na kati ya ignorance siko ba ye ko talisa o vérité na ye moko nzambe pe aso talisa yo comment boko bomba vérité ka oko est-ce que ko sala à l'aise nga en tout cas nazo comprendre te nazo comprendre te mama de ligne vraiment nazo se pe makasi ya lobela asala ka saka ba analyse pour makambo parce que trop c'est toi comme ko ça et comme on leke la biso ba tuzu ba tal ça va papa qui mbango ta c'est vraiment makambo makasi mais ce qui a une raison sociale le baraka te papa simon qui mbango azo banga po lo bake a yebi vérité ma gardango ye mo quoi gardango a boyi ko lo ba pourquoi azo banga po ba ko ki maye ba ko lo ba ki abungi mana mu kutu ba to ba lo ba ki na bungi mais ce qui ngai na yebi na ke na za na nzela na yo capacité baloba kabalo belao mabebe bakuta no bakuta na mabe wana te ta yo yebi na ke makambozo lo za vérité ça là l'aise lo ba vérité c'est mieux kutoza na problème na mutu na mokili ke na nzambe hein parce que wana ta ozo ba vérité te ozo na problème na nzambe si ko ozo na problème na nzambe nani akokotela yo nani akokotela yo nani akubundela yo ozo ozo na problème na mutu to na diable nzambe akokotela mais ozo na problème na nzambe donc nzamba sunga vraiment bande ko na biso ba zo wana nzela ba lo ba vraiment vérité o bazo zo parce que so ko zo garder vérité yes ma si biso ndenge ba msu bazo ba kono ba msu lo ko ba yebi kombo kimbangu ba lingi susu yesu te bazo lo biso to biso to bonde la papa Simon kimbangu na yesu masia parce que papa Simon kimbangu ba mutu moko na yesu masia jamais to ko kotika yesu masia toyebi ke Yesu Masiya yende mutu asopaki makila na ekulusu aza mwana ye moko atindaki na mokili oyo aza nzela yende mutu azomema biso epa papa siko tokotika ye ndeni siko otiki Yesu Masiya obungi ti siko koma sa se di fait ka torekonete molimo santo donc yango nde mutu ekomi probleme mais non oyo ekomi ntango ya molimo santo ntango ya nzambe tata nzambe ampurdule nde ezalaki na ntango ya bayuda ntango ya yesu masiya mpe bande bapotre paul bateyaki yesu siko oyo ekomi ntango ya koteya papa molimo mosantu donc ekomi siko papa kimbangu alingi asala likambu na ye donc biso tokobondela ezala la foto wana ngai meme ntango nakenda kosala bademarshe na ngai administratif ngai mama angele naza na bitumba na ngai oyo naza nango bisika nakenda na bademarshe mpe nazwaka foto na ngai oyo ya moyenne wana tiaka na kati ya farde na ngai donc nalobaka papa Simon kimba tokomi bato ba pratique biso toza na esengo parce que babitumbo tokomi nango soki pratique eza te eza pasi tozotabola na kobanga nzambe tozobondela nyonso to wana pratique mpe ezoparticipe makasi parce que eza na bamauvais sor mosu ntango bazoya kobwaka lo soki oyebi pratique te oza okwei oza na problème okozala malade malade osufi swat mpe okokufa mpe okufi mpe
Baloba moi et la carte coufa temo moi et la carte coufa ka. Ce qui est mon fongoli ba porte. Peso kozoye ba koto sa pe na ka munzamba otali sote okokufa. Donc nzambe abate la biso pe a pesa biso mayele. En tout cas makambu oyo maman Adeline azolo eza vraiment modindo makamba moli moto landa ngo bande ko eza vraiment bénéfique makasi na ba vie na biso spirituel tozo mata niveau du jour au jour ba na bilembo. Parce que eza vraiment tant na biso. Tant na biso tant ya papa ki mba ona ba na ye. So ki muto boy na ye papa ki mbango en tout cas ko sa mokili na ye parce que siko na minito yo makambu nyo so tu eza e pa na ye. Bele ya yo. Nikolo ya yo. Papa fongola. Commentaire ona chaki wana na video dernièrement maman de auto sala oyo ya nini e konginda lokito maloba eza kati ya nzembo wana eza nzembo moko kantiki ya ba jete ki ba yemba ki na album moko ya makambo tant de la baolo ba makambo fin du monde. Donc maloba o eza kuna maso mazali na ye kimbango siko yo soko boy kimbango osuka wapi osuka parce que Yesu masi ya tika biso na maboko ya kimbango alobaki akotika biso ba ofelete akotinda la biso molimo santo comment yo siko profete soko ndo lobake moni papa simo kimbango azane profete azaka nde mutokolo bake nzambe ya parce que exemple ngate mna lobi bongo azaka lokwa mutolobi nzambe ya angel olobi nzamba kimbango Kimbango bimio kandenge bima nango me yo mo pe mo vol bape kimbango nzambe c'est ça na profite pe na yemba pe mo amo ata mo exe ya nzembo na ona koma ki parce que na komi kande mo ba mo e ba toye ba ni nango me eza na ona YouTube eza so ko luki ona na ni non se pe JDT se pe JDK capture na banzembo ba kimbangi se mo na ngo album mo ba fin du monde nzembo ngo ezali e konginda Lokito e konginda, abana e konginda, lokito e kongi. Toko mina suka yali kambo, moto na moto amilengele. Mae banvwala bajala kikolo bela bino bana e kosalema. Majali kolongana donc ekoki koleka te o banvoala bando banvoala les allées bana misato oya papa simo ki baba onde babenga banvoala papa ki solokele papa di alungana papa di angena bate ya ki ma oni otu babanda oloba ekomi kokoki sa mekomi kosalema donc te mutu na mutu ami lengele donc mokili mobimba mokili moyo kisango oh tata kimbangu ajali nzambe bajali koya koluka mboka na ye sika ye afandi kambe kotonda kamba ekoningana wana ejali elonga elonge monani do lokito ekonginda lokito ekonginda makambo ezo ya Lokito foko donc pose la protéger c'est protéger pas papa moli monsanto. Pas papa moli monsanto yene mutanza na nyoso simbi ba client des partout ya 4e génération. Amen. Yesu masia donc apesi nini e pa na ye. Yesu masia si a sala ki ya ye mission et si la ki azonge pa na ye azala na biso bien sûr mais alobi ke tokotika ba ofele tokotika na moli monsanto. Si ko yoso ko boy moli monsanto. Okomo critiquer moli monsanto suka wapi? Wana place d'ailleurs et qu'aux ala wapi place d'ailleurs et qu'au coma que au quoi qu'on rejoint de bande 75 pour ne pas qu'on y embaye au bras ouvert pas par un balingin de wana bah qu'on y embaye ma boque à quoi fond ou à ma moitié bah qu'on s'épée la coûte ma casse la peste ma robe pas à maman en tout cas nzambe azolo kumu maman gel batu mingi na remake na deux vidéos ya suka na sali na imite so ezaka mtu mo mtazo répéter kotu na question na alo ba mama Adeline ebaka Yesu Masia te Yesu Masia wa mtu mwindu ezali oyo azali
Naka, pardon, oyo azaki mwana papa Simoki Mbangu, papa Dialungana, oye baka yete, bon ebite pourquoi bako tu nanga keswa bonso na ye baka yesu masia wana te, pole tozolo bake, papa Simoki Mbangu waliputa, ye wana kaka, azai, abota kibana na misato, oye za nzambe tata nzambe mwana nzambe mwimu sanzu, ye wana pe kaka ye na papa Simoki Mbangu kiangani, sikoyo, prochainement to olobe la, po era puye koki, prochainement to olobe la, dikambango pourquoi bakimbangise mingi balobaka nzamba ba Yuda nzamba ba Yuda bazo considérer Yesu ba Yuda Yesu ba Yuda et puis bazo loba Yesu batu mwindu nde eza papa Simon Kimbangu kiangani bazo loba bongo to expliquer yango na vidéo o ezoya to expliquer yango na vidéo o ekutoya to sala vidéo lisusu to sala to ko expliquer yango lolenge nini oui. Pourquoi biso tozolo bela Yesu wa mutu mwindu ndenge batu balobi ke se papa Dialunga na boyebite ke yona Yesu Masia papa ya réincarnation tolo bela biloko ana nyonso to kolobela pe ninango otolo bela disusu papa ba question pe o batu bazotuna to ko expliquer yango simanzambe amona biso nzambe azana moko na moko bana bilaka nyonso nzambe amona bino amona bino toza nzambe tozaki na veye tozaki na bilaka nyonso merci beaucoup tozaki na veye mais veye tozaki na YouTube te po koko so moko ezalaki mo problème tokutana kinango yango na tokokaki kotia yango na YouTube te vraiment nzambe amona bino nzambe azana moko na moko to tiki bino kimia na Yesu Masia ezana na bino merci bana bilembo bana ya papa Kimbangu